Jonathème na biso ya la repentance kanisi ba o bazalaki jeudi coulé toyokaki o nzambe alobelaki biso tozali toujours na Matthieu wana 3 1 à 10 eza toujours na prédication ya Jean Baptiste. Matthieu 3 à partir du 1er jusqu'au 10e verset. Nazotanga na kombo na Yesu. En ce temps-là, parut Jean-Baptiste. Il prêchait dans le désert de Juda. Il disait, répentez-vous car le royaume des cieux est proche. Celui dont le prophète Ésaïe a dit, c'est la voix de celui qui crie dans le désert, préparez le chemin du Seigneur, rendez droit ce sentier. Jean avait des vêtements de poil et de chameau et une ceinture de cuir autour des reins. Il se nourrissait de sauterelles et de miel sauvage. Les habitants de Jérusalem, de toute la Judée et de toute la région du Jourdain venaient à lui. Et ils se faisaient baptiser par lui dans le fleuve du Jourdain en confessant leurs péchés. Comme ils voyaient venir au baptême beaucoup de pharisiens et de sadducéens, il leur dit, race de vipères, qui vous a appris à fuir la colère à venir, produisez donc du fruit digne de la repentance. Et n'imaginez pas pouvoir dire, nous avons Abraham pour père, car je vous déclare que de ce pierre-ci peut Dieu susciter les enfants d'Abraham. Des gens la cognée est mise à la racine des arbres. Tout arbre qui ne produit pas de bons fruits est coupé et jeté au feu. Parole du Seigneur. Batali sakibiso la repentance ezokobima na verbe ya se repentir. Batali sezali souvenir douloureuse, regret de faute de ce péché. Repentance ezali douleur qu'on éprouve de ce péché et qui entraîne un changement d'attitude. Donc, tango mutu ayoki pasi ya mabe asali et pousse ye abongwama pe abongwala lolenge na ye ya komona to ya kosala makambo. Repentance ezali désir. La repentance implique le désir de réparer sa faute et d'opérer une véritable renaissance. Donc, mutu amoni ki asali mabe azwi décision ya kobongisa mabe wana asali pe alingi akoma ya sika. La repentance ezali tango mutu azwi décision ya koyeba ki asali mabe abongisi pe na décision ya kozongela susu te na mabe wana. Donc, lorsque une personne a compris qu'il a fait mal, pe azana regret ya mabe wana sali, pe azwi décision ya kobongisa po faute wana, pe ko vivre renaissance ya solo, azana pe na décision ya kozonga susu te na mabe wana. Le tango mutu andimi a pratiquer to exercer repentance, azali mutu wana aza na connaissance de la volonté de Dieu. La repentance c'est la connaissance de la volonté de Dieu. La repentance ezali changement de mentalité ou d'intention. Le mutu alinga bongo la makanisi na ye to lolenge na ye ya komona makambu. Batalisaki biso ke ezali pe na baétape ezali po mutu epousse ya sala nini a se repentir to atika mabe. Yango totangaki na Ephésiens 4 na verset 30. Totangaki susu na 2 Corinthiens 7 bayebisaki biso na 9 à 10. Parce que batalisi biso tango mutu asali mabe
bataille so étape à liboso ezali fo mutu azala ye moko na conviction. De tango ngano toza bana na Nzambe, de temps en temps tozo sala mabe, parce que dès le jour toyamba Yesu lokwa mokonzi pe mobikisi, molimo na Nzambe to Nzambe afandi kati na biso. Alors tango tozo sala mabe, molimo na Nzambe ezoko convaincre biso na mabe, parce que Saint-Esprit azalaka toujours l'admirable conseiller. Ayaka ko interpeller biso na mabe to malamu tozo sala. Alors tango mutu soki bomoni ke mutu azwi décision ya ko se repentir no kati na ye akomi aza na conviction to aza molimo mosantu etalisi ke oui vraiment ngai na sali mabe. Alors mabe zo nga na sali esengeli na sala nini na bongisa. Mais tango mutu jusque la zo sala mabe conviction wana ya mabe kati na ezate ke na zo sala mabe mutu wana moye abongisa ezate. Donc yambo mutu azwa décision atika mabe fo ye moko nanu kati na ye ayeba ke o nazo sala eza malamu te, lolenge nazo tambola eza malamu te, misala nanga eza malamu te, caractère nanga eza malamu te, lolenge nanga kobika na basusu eza malamu te. Alors tango ngai moko na comprendre ke eza malamu te, yango ko pousser nga na sala nini na bo yango na bongisa na batu to na Nzambe. Mais ce qui kati na ngai no jusque là nanto komi convaincu te nan conviction zo amte ke tozo sala mabe to kozala pete na regret ke on azo sala eza mabe na tika. Au contraire ko pousser biso to banda ko répéter ko sala ngo tango nyonso. Mais ce qui mutu a senti kati na ke on azo sala eza ya bien te. Nazo ko offenser Nzambe, nazo ko offenser bandeko nanga, nazo ko offenser baboti nanga papa mama nangai. O nazo sala batu bazo sepela nango te, te fona tika ngo mutu wana kozwa décision ya kotika. Ya ko bongisa pe ya ko aire loko wana. Mais ce qui ye moko jusque là nano akomi convaincu ya mabe wana te, yango to mona te mutu balobaka na ye kaka mais jusque là atika kate. Bayebisaka me jusque là akosenga pareme azongelaka likambo wana. Pourquoi jusque là ye moko nanu aza convaincu te kazo sala mabe. Pasi wana mabe wana nanu ye moko asentir ngo te kazo sala mabe. Mukolo ye moko akoma ko sentir ke on azo sala eza mabe bakotinda yete atika ye moko nde mutu akozwa décision ya kotike loko wana pona ko bongisa vie na ye na Nzambe to na batu mususu. Étape musuba yebisaki biso ezali étape ya confession. Tango batasi biso na Luc 15:17 tina suko kende kotanga pe batalisaki biso na Psaume 32:1-5. Tozomona histoire ya mwana oyo toyebi ngano histoire ya mwana oyo azwaki héritage na ye akendaki azwi nyonso azwi asali nango okoki kosala asukaki. Alors kati na ye amonaki ke oui nasengaki bozwi na nga pa papa apesaki pe ngai. Apesaki nga me nakoki kosalela ngo malamu te. Nyonso ebungi. Alors eta na komi nango ekomi ya pasi. Alors ke na kufa na eta oyo nako préféré nakende pa papa na yebisa papa mabe na sali pe na bongisa na papa. Fo mutu wana azala o akozwa décision so yabiki asali mabe ko pousser asala nini a confesser. Parce que so mutu nanu aza convaincu ya péché te a sosolite mabe ya sali moya kende koloba pa mutu o limbisanga ezate. Yamoni mutu musumo na zo sala mutu mame asenga pardon ezate. Le temps mutu aza convaincu ki asali mutu wana mabe yango ko pousser ya kende ko yebisa mutu vraiment limbisanga na sali yo mabe. Yango batalisi biso deuxième étape eza confession. Le temps mutu aza convaincu et ko pousser ye sikwa sala nini akende ko confesser. Yango mwana oyo alobi te. Na yebike na sali mabe pa papa na sali mabe mingi. Alors na ko préféré na kene na yebisa papa azwanga ta mosali parce que naza dini te ya kozala mwana na ye. Apesa kinga nyonso. Me na kena ngo na sali nango oyo esengeli nga na salaki.
Alors na komi vraiment convaincu que ngane nasali mabe papa asali nga mabe te parce que papa pesa ki ozaki besoin nanga mais na ye na koyi ko batela héritage wana te. Alors vraiment pona kene pa papa po ayambanga eza facilité parce que nasali mabe parce que bozu apesa ki nga esili na ko préférer na kene na yebisa papa ayoka nga ma azwanga ta mosali parce que naza convaincu ndengane nasali papa mabe. Donc, mutu faut pas koba na repentance ezo senga ko azala convaincu yango ko pousser à confesser. Ba étape ya repentance. Moi non aye pas tata moto monde ke tangwa yaki. Tema nzamba mona ki kati na ye conviction azala kinango. Aya bandi koloba pa tata ne ko yebisi mabe wa saliye mbala moko tata saliye nini ayambiye. Étape moussous à repentance ezali abandon du mal. Luc 3 chapitre 8. Luc chapitre 3 le verset 8. Nebite soito tanga kiango. Luc chapitre 3 le verset 8. Bible lobi na biso produisez donc le fruit digne de la repentance et ne vous mettez pas à dire en vous-même, nous avons Abraham pour père, car je vous déclare que de ce pierre, Dieu peut susciter les enfants à Abraham. De mutu ato suka kakate, o balobi mutu a se repenti, nesiko esili. Tango za convaincu que osali mabe, oye ko confesser. Étape musu ezali ya ko abandonner mabe wana. Ko porte ba fruit digne ya repentance. Nzambe azana bosenga tango ngano toza conscient que vie ongana zo mene eza bien te. Tango toye to confesser pa ina nzambe nzambe limbisanga na mabe nyonso nazo sala yo butu pe moi. Mais nzamba azana bezo pe ke ngai na yo na mabe wana tozo sala nini? To zongela ngo susu te mais to sala nini to abandonner yango. Mabe wana ezo sala ete tango nyonso yaka kosenga pardon pa ina nzambe. Donc mutu aza repenti totalement, aza mutu azoko abandonner le mal. Yango to mona ete mutu to mona me mama na bana. Mwana moko azaka na ndako ayiba kaka. Ayibi mama limbise, mama limbisi lelo. Papa limbise alimbisi. Mwana zo sala ni azoko se repenti. Mais jusque là suki bongo te pour na vivre vraie repentance, c'est ça, faut abandonner. Baboti bako sepela na ngai na yo, soki kaka tosani mabe wana tosani totiki. Parce que comme a jour musu bako diebisa okoyabo yo senga pardon, ba para ba yebso ke si to lembi parce que yango kaka ozongela ka si to lembi ba pardon na yo. Tozana besoin de otika. Donc ba étape de repentance nzamba sana bosenga tango noto zo ya ko confesser. Mais to abandonné pe mabe wana tozo confesser nuit et jour. To suka kaka te pardon mais nzamba za na besoin to abandonné o ezo tinda biso to yaka kosenga pardon tango nyonso liboso na nzambe to liboso basusu. Tozo tanga acte 26 le verset 20. Acte 26 le verset 20. Acte 26, le verset 20. La Bible nous dit: puis de Jérusalem dans tout le pays de Judée, puis aux païens, j'ai annoncé la repentance et la conversion à Dieu avec la pratique d'œuvres dignes de la repentance. Donc, vraie repentance, c'est ali ba fruit. Misala ya repentance nzamba zo senga na biso tango to abato sengi pardon to abandonner mabe nzamba mona voma kete mabe wana to tiki loka to lobi ke nzambe pe limbi sanga parce que na yibaki nzamba za siko na beso to sala nini to yiba susu te to vivre puissance wana ya repentance misala repentance nzamba za na bosenga misala wana to suka kaka na confession te mais nzamba za na besoin ya décision ke to zongela susu te
na mabe wana oyo ezopuse ngai no ntango nyonso kolelaka liboso asa nzambe. Limbisanga lelo na kwei, limbisanga lelo na fingi, limbisanga lelo na yibi, limbisanga lelo na tongi. Oui, eza mabe te, me nzambe alingi ete oui toyebisi nzambe alimbisa, me posa na ye tozonga susu te. To abandone koyiba wana, to abandone kokweya wana, to abandone kotonga wana, to abandone mabe wana nyonso. Ezosanga ete ntango nyonso tozonga na kolelaka to kokangamaka na misala ezopesa nzambe lokumu te. Nzambe aza na bosenga to abandonner le mal. Étape musu ya repentance yango wana. To suka kaka na confession te, mais abandon du mal. Yango ekosala esengo na nzambe. Tozotanga ezali Proverbe 28. Proverbe 28, le verset 13. Proverbe 28, le verset 13. Bible Lobina Biso, Proverbe 28, le verset 13. Celui qui dissimule les fautes ne réussit pas, mais celui qui confesse et les délaisse trouve la compassion. Dans la Bible, celui qui cache ses transgressions ne prospère pas, mais celui qui les avoue et le délaisse obtient miséricorde. Dans le tango nyonso ngai na yo tozo bomba masumu eza ekozala pasi mingi po tolonga, me tango tozoya mpona kose repentir liboso na nzambe mpe totiki yango ngano tokovivre compassion ya nzambe na bomoi ya ngai na yo. Mutu mpo avivre bolamu na vi na ye ntango ngano toza convaincu ke nasali mabe na ye kokonfese liboso na nzambe te liboso ya ndeko na ngai wana nasali mabe mpe nazwi desizio nazongela yango susu te. Tolinga te na nzambe na mutu wana tokovivre réussite liboso ya bato wana, tokovivre bolamu meme na nzela bato wana meme liboso ya nzambe. Me mutu oyo ngai no tosalaka mabe ntango nyonso tozotika te tozozokiseya na ntango nyonso nakanisi moye ovivre bolamu pembeni ya mutu wana ekozala te parce que bana koloba osalinga mabe bingi osengi pardon tro me ozodemere moye nalimbisa yo susu eza te. Ubie kokoma ke marke bolamu moko azala kosala akomi na balimiti moye asala yango eza te. Parce que ntango mutu aza na compassion na yo akosalela yo bolamu. Mais soki compassion wana elongwe na motema mutu wana moye asalela yo bolamu eza te. Tomone baboti ebele bakoma likola bana basala mabe mingi mawa wana na mitema baboti eza elonga po basunga bana wana. Na tomona bana bususu banake so tuni pana bango baza bien me ye na balabala baza bien me azoko bénéficier te bolamu to bozu ya papa to mama parce que asali mabe trop bakomi ko gérer ye sikoyo na vie oyo alingi. De mawa eza su tata bazo mona azo souffrir compassion wana eza susu te ke marga aza mwana metema sali mabe trop moye to sunga eza te. Yango nzamba aza na bosenga ngai na yo tosuka kaka te na confession me tokoma pe na étape ya koabandone péché, ya koabandone mabe oyo tozosala afin ke ngai na yo tovivre bolamu na nzambe na bomoi na biso. Alléluia. Étape musu ezali la complète soumission à Dieu. Acte 9. Acte 9, 6e verset. Bible Lobina Biso, Acte chapitre 9, le verset 6. Acte 9, le verset 6, la Bible nous dit: lève-toi, entre dans la ville et l'on te dira ce que tu dois faire. Awa ezanga no toyebi conversion ya Paul wazalaki Saul de Tarse tango nzamba kutani na ye. Tango nzamba abomi ye miso bayebisi atelema akota na ville asala o bakoyebise parce que okobanda ngo na verset 1
okotanga histoire onandako. Ezalaki tango ye Saul azalaki na nzela toujours na mission ne toujours ko persécuter l'église. Mais tango Nzambe akutanaki na ye etakomaki nango alo atunaki Nzambe sikona sala nini. Alo Nzambe ayebisa telema kota na ville pe kuna bakoyebisa yo nini okosala. Donc étape musu ya mutu pour comprendre que mutu vraiment abongwani na vie na ye ezali mutu azoko se soumettre na Nzambe. Donc a sacrifier ba intérêt na ye mais a komi ko se soumettre na Nzambe. Donc ba décision na ye aza susu na décision te na vie na ye a komi ko obéir na ba décision ya Nzambe. A sacrifier ba intérêt na ye a komi ko mona bobele ba intérêt ya Nzambe. Na lingaka na nga eloko songolo mais lokola si na zui décision pona Nzambe eloko wane komi nango perte pona nga na ko préférer na sala ezali posa ya Nzambe. C'est mieux na se soumettre na Nzambe alobi nanga ke na sala oyo nzoto to mokili to batu balobi nanga na sala. Lokola si na yebisaki Nzambe na kozongela susu te na kosala susu te baseka batiola na ko préférer na sala esengo na Nzambe ke esengo ya batu. Yango ezali vraie repentance sincère ya mutu oyo abongisi na Nzambe. Aza mutu ase soumetaka na Nzambe. Ami bonzaka pai na Nzambe. Asala ko ezali posa ya Nzambe. Saul azalaki mutu azalaki yanke na misala na ye. Mais mukolo wana comprenaki ke oui nazo persécuter œuvre na Nzambe. Nazo persécuter libota na Nzambe. Nazo persécuter Nzambe. Alors mokolo wana tango akutani na Nzambe azwaki décision ya kosala nini ya kotosa ezalaki posa na Nzambe. Yango soko talitina soko moneke akei banda mokolo wana to yoki sute Paul kozonga na mokili ademeraki Paul. Do vina ye mobimba azalaki ase soumetaki complètement pai na Nzambe. Donc tango ye azwaki décision ya ko se repentir atikalaki libela pai na Nzambe. Donc akomaki convaincu que vraiment ke onga nazo sala eza mabe sala esengo Nzambe te. Bato nazo bomba baza ba créature Nzambe. Vi nazo mene eza esengo te liboso na Nzambe. Alors moni pasi ya mabe nyonso azali kosala tout beli. Pe azui décision ya ko abandonner parce que na Nzambe na sala nini. Alors Nzambe ayebisi pasa nini amitikaki. Ya otomonete il est l'homme ou asevaki Nzambe koleka me ba disciple ba liaki pe ba melaki na Christ. Donc mi pesa ki complètement na Nzambe na kosala ezalaki posa na Nzambe. Yango biso tomitala tango nyonso tozo senga pardon oui mais est-ce que tozo ko se soumettre na Nzambe pour te yeba se tozo sala vraie repentance. Parce que la vraie repentance faut to koma vraiment ko se soumettre complètement à Dieu. Ko sala ezali posa na Nzambe afin que Nzambe azala glorifier na bomo na biso. Kaka na Acte 26 le verset 20. Bible lobi na biso. Puis de Jérusalem dans tout le pays de Judée, puis aux païens, j'ai annoncé la repentance et la conversion à Dieu avec la pratique d'œuvres dignes de la repentance. Donc à teyaki, à salaki posa na Nzambe, à évangéliser, à talisi batuba bongwana, ba pratiquer misala d'une de la repentance, ba fruit à misala na Nzambe et se manifester katina bango. Ye moko misala na ye e glorifia ki Nzambe. Donc ami bonzaki, a telemaki asala ki posa na Nzambe parce que ko kene de ville en vie pour na côté zaki sango malamu. Est-ce que biso to bongisa na Nzambe lelo tozo sala ezali posa ya Nzambe? Ya kei kaka bisika wana zaiko bisika zalaki na mokili na batu wana zalaki na bango na vi wana akenaki mepa na bango koyebisa bango vi wana yango te. Parce que vi wana eko mema bino na eloko te. Bo luka bo bongisa na Nzambe nga na zalaki na bino epesi nga eloko te. Ya mutu ezali Nzambe.
azotalisa bato lolenge nini bakangama mpe na nzambe. Mingi na nzela na ye babongwani mpe bakangami na nzambe. Akomaki kopratike ezalaki misala na nzambe. Vraie repentance ezali pratique ya o nzambe azosenga na biso pour sa gloire. Soki nzambe alobi tika, wi nzambe na ye lelo na yibi, limbisa ngai, esali nga vraiment pasi na confesse ce que nzambe posene ezali totika pe tosala posane alobaki toyiba te. Mais soki tozongeli kaka na même citation, jusque là na to se soumettre te pai na nzambe. Jacques 4 le verset 6 à 7. Jacques 4 les versets 6 à 7. La Bible nous dit, mais il donne une grâce supérieure qu'elle dit. Dieu résiste aux orgueilleux, mais il donne grâce aux humbles. Soumettez-vous donc à Dieu, résistez au diable et il fuira loin de vous. Alléluia. Le nzambe aza na bosenga to se soumettre na ye. To résister na monguni. Ya monguni ezali péché kaka wana ezosenga biso tango nyonso ozonga pai na nzambe limbisa. Osala mabe kaka wana pande kono limbisa nga na sala ke melelo pe limbisa nga na kosala susu te. Nzambe aza na bosenga ngano to sala ni to se soumettre na posa ya nzambe. Parce que tango toza osala posa ya nzambe satana kozala musika na biso. Satana musika nzala elakisi nini? Misala wana ya satana ezotina biso tango nyonso tokoya toza yaka kosenga tango nyonso pardon. Tango toza osala posa ya nzambe, moye misala wana ezala esika na bomoi na biso ezate. Mutu azo pratiquer maloba na nzambe, azo ko se soumettre na volonté na nzambe, akosala te misala satana. Misala wane kozane sika te na bomoi na ye. Yango moni diable moye aya azo esika ekozala te akosala nini akoya komeka mesuka na akosala nini akokima. Mais tango tozo ko désobéir du jour au jour nzambe, to lingi te ko se soumettre pa na nzambe, yango moni te diable du jour au jour azoya, azo kwesa biso na même péché. Tozo répéter toujours même habitude wana. Mais ce qui ngano to bandi komi bonza pai na nzambe, to bandi ko se soumettre pai na nzambe, monguni ayemoko akozala musika na biso. Monguni akozala musika na biso. Tango nzambe alobi na biso, nzambe azoko résister na ba orgueil azosala grâce na ba humble. Bato baza ba humble baza ba o bazoko se soumettre pai na nzambe. Ba o bazoko se soumettre na nzambe azoyeba ke oh vraiment na sali eza mabe et toucher nga na regretter pourquoi na sali yango na confesser liboso na nzambe to pai na mutu nga na sali ce qu'on a eu décision ya ko abandonner aza mutu aza ko vivre na humilité ko bongisa na nzambe to na mutu eza ko mikitisa. Mais tango mutu omoni ke jusque là aboyi ne koyeba ki azosala mabe, aboyi pe ko confesser, aboyi ko abandonner, aza orgueilleux. Un orgueilleux ne se soumet pas à la volonté de Dieu. Mais soki ngano tolingi tobika bo tomona bolamu na nzambe, repentance ezosengete ngai na yo to se soumettre na nzambe. Vraie repentance yango wana. Étape mousseau ezali la persévérance dans une attitude constante d'humilité. 1 Jean 3, 2 à 3. Un Jean 3, les versets 2 à 3. Nazotanga na kombo na Yesu. Bien-aimés, nous sommes maintenant enfants de Dieu. Et ce que nous serons n'a pas encore été manifesté. Mais nous savons que lorsqu'il sera manifesté, nous serons semblables à Dieu, parce que nous le verrons tel qu'il est. Quiconque a cette espérance en lui se purifie comme lui, le Seigneur, est pur. Quiconque commet le péché commet aussi une violation de la loi. Et le péché, c'est la violence de la loi.
Oh, vous le savez, lui le Seigneur est apparu pour ôter les péchés. Il n'y a pas de péché en lui. Quiconque demeure en lui ne pêche pas. Quiconque pêche ne l'a pas vu et ne l'a pas connu. Alléluia. Nzambe aza na bosenga ya persévérance na attitude oyo ya humilité ya kotambola na kobanga Nzambe tant que le vrai enfant de Dieu. Parce que batalisi ete oyo azosumuka aza ya Nzambe te, parce que Nzambe aza péché te. Il se fait pécher pour kaka racheter ngai na yo. Mais lui, il est saint, sa sainteté est infinie. Mais tango ngano mwana na Nzambe tozo demere na vie wana ya kopeshe ngai na yo moye tozala semblable na Nzambe ezate. Mais soki ngano toza na bosenga to vivre ressemblance na ressemblance ya Nzambe, to sali mabe to bongisi na Nzambe, to persévérer na attitude ya soumission pai na Nzambe, ya komi kitisa liboso na Nzambe, kosala esengo na Nzambe, na maloba pe na misala na biso ko vivre na sanctification en faisant la volonté du Père. Parce que la Bible nous dit sanctifiez-vous et sanctifiez la maison de l'Éternel. Car sans la purification ni la sanctification, personne ne verra Dieu. Donc Nzambe aza na bosenga ngai na yo to persévérer dans la sanctification. To persévérer na attitude ya humilité, attitude constante, donc to demeurer na vie constante ya humilité pa na Nzambe, ko se soumettre pa na Nzambe, ya ko vivre vie ya purification, ya ko sala esengo na Nzambe bisika nyonso tango nyonso. Yango eza vraie repentance. Mais tango ngana tozo kokate ko persévérer na attitude wana, yango ezo sala te tango nyonso tozo zonga na même attitude. Yango lelo mingi Nzambe azo frapper. Parce que que lelo to yaki kaka na même repentance. Lobi kaka yango même péché, to komi kaka ko consommer péché komi iniquité. Yango mingi lelo Nzambe azo frapper parce que tozo kokate ko persévérer na soumission pa na Nzambe, na humilité pa na Nzambe, mais tozo préférer to persévérer na mabe wana parce que to yebi ke ata na sali na kozonga pa na Nzambe, na kosenga pardon. Yango melelo mingi komi habitude, mingi coutume ya ba chrétien lelo. Na kosala parce que na kosenga nanga pardon. Na kosala parce que Nzamba za Nzamba mawa. Na kosenga parce que makila na ekaka na kosokola. Na kosenga parce que Nzambe alobi ete amipesa ki pona ngai. Oui eza mabete, makila na oui eko purifier ngai na yo. Ami bonza ki ponga no to zala sauver. Mais azana bosenga ba fruit. Parce que ba fruit wana ngo ko sauver ngai na yo. Parce que so ba fruit ezate mo to zo sali ezate. Nzambe azana bosenga to porter ba fruit digne ya repentance yango ko sauver biso na siècle présent ainsi que na siècle à venir. Parce que tango nga to ko mesala ke na bongisa kananga na sala kalelo na pokwa na ko bongisa. Bongo mukolo wana soki Nzambe alobaki ne yango mukolo wana ko ya. Ngano na afraka ya ati wana. Toko bongisa nini. Moi to vivre ngai na yo ekozala te. Parce que tango azolo bana biso to yebi tango te to yebi ngonga te. Yango alobi 10 jours au jour to sala ni to veiller et prier to milenge na ba acte na ba caractère na misana na biso parce que to yebi te jour ya ngai na yo oyo ye akoya pona ko longola biso na mokili oyo. Nzamba azana bosenga to persévérer. So to sengi pardon lobi ke Nzambe na kosala susu te to demeurer na décision wana constante. To zonge la susu te. Parce que so to zongeli yango ezo salete lelo ezo mema kufa na domaine nyonso abomo na biso. Toko tout atolo ke na sali mabeme na zana ngabie po na bongisaki. Yozo mono zano bie po bongisaki mais peut-être ezane loko moko boye Nzamba ko peso na moma wana ekufi. Peut-être yozo ko se focalise kaka peut-être po na bonne santé. Ou musala nazana nga naza mwasi mobali kitoko bozwi nazana ngo mais ngano eske to yebi eloko nini peut-être to perdre na eloko wana tozo demeurer na péché wana tozo demeurer parce que biso peut-être monaka ozo frapper na miso
peut-être biso tomonaka peut-être oyo tozo nango bosenga mpo na moma wana mais o nzambe abongiseli biso o nani tomoni te toyebi yango te peut-être yo ozokanisa peut-être ozwi 1000 euros 3000 euros 2000 4000 omoni ke obongi déjà mais peut-être nzambe azomonela yo na bamilliard alo moye tosimba bamilliard wana eza te tose focalize na bamili wana parce que mpo na biso tomoneke todemere na vie wana ya mabe parce que nazwaka nanga mili wana mais nzambe azomonela biso na bamili wana te anaza na besoin to abandonner to se soumettre na volonté na ye to persévérer na kosala ezali posa na ye mpo tosimba bamilio wana oyo ayebeli biso. Nous devons persévérer. Jacques 4 le verset 17. Jacques 4 le verset 17. Bible lobi na biso. Si quelqu'un sait faire le bien et ne le fait pas, il commet un péché. Alléluia. Donc celui qui sait faire le bien et ne le fait pas est l'ami de celui qui détruit. De tango ngana yo, ne tolobaki ebandeli kaka. Toza convaincu que onga nazo sala eza mabe. Na ko senga pardon pa ina nzambe. Na abandonné. Na bandi kosala siko posa ya nzambe. Na kangami pana peut-être inane ya ko demere na malamu wana. Mais année prochaine ou deuxième année habité, na suis peut-être ebele na mi bateli. Na suis peut-être ebele peut-être. On a zaki na bo senga na zuite. Marge na se consacrer pa ina nzambe. Marge na senga ki mabe, senga ki pardon nzambe jusque là na omona nokele nano alimbisite. Marge jusque là na so ko sala ezali posa na nzambe jusque là na se retrouver te. Na zongela nanga mabe wana. Balobi na biso, celui qui sait faire le bien, elle ne le fait pas. Et l'ami de celui qui détruit, ou il commet le péché. Donc, ngana yo tango tozo zongela. To mona te to salaki inane. To salaki 10 ans, 20 ans ya malam. Pona banda nanga sko na viwana mabenza mbako yo kanga mawa. Tango to sali kaka meme ya jour moko wana. To komi ndenge moko na mutu asali 20 ans na péché wana. Péché ya tamuke na ya tamula yezalaka différente péché nyonso eza péché toza na différence ke o wana masalango mingi na mutu aboma 10 na mutu aboma 100 na mutu abomi mutu moko babengi bango banani bamibomi tokanisa te ke po wana abomaki 5 ye kutu alekisi abomi 10 nga kutu na boma kaka moko nga kutu mibale biso nyonso toza banani bamibomi. Soki toyebi kosala malamu to demere kosala malamu wana eza fruit ya repentance, vraie repentance yango wana. To demere na kosala malamu wana toyebi kosala. To demere na kokangama na nzambe wana to kangami. To demere na ko ayir mabe wana to sili ko ayir parce que si to confesse na nzambe. To demere na kosala esengo nzambe wana parce que posa nzambe zali to sala esengo na ye. Mais soki ngana to ko abandonner toza ndenge moko na ba o bazo demere na vie wana. Jean 3, 16. Jean 3, le verset 16. Bible le binabiso à ceci, nous avons connu l'amour, ce qu'il a donné sa vie pour nous. Nous aussi, nous devons donner notre vie pour les frères. Si quelqu'un possède le bien du monde, qu'il voit son frère dans les besoins et qu'il lui ferme son cœur, comment l'amour de Dieu demeure-t-il en lui? Donc, Nzamba sa toujours na bosenga ngai na yo, ya ko persévérer dans l'amour de Dieu. Ya ko pratiquer bolamu wana Nzamba zo senga biso. Ya kosala ezali posa na nzambe. Donc o malamu ngana toyebi kosala to demere to persévérer na malamu wana. Posa nzambe wana zanango pona biso to persévérer na posa wana kokokisa ezali ya nzambe. Parce que soki ngana to abandonner yango tozaka ka ndenge moko na ba o ba bandango kala. Yango nzambe azana bosenga to persévérer. Persévérance dans un
na attitude constante d'humilité pai na Nzambe. Apocalypse 3, 17. Apocalypse 3, le verset 17. Bible lobi na biso. Parce que tu dis, je suis riche, je me suis enrichi et je n'ai besoin de rien. Et parce que tu ne sais pas que tu es malheureux, misérable, pauvre, aveugle et nu. Je te conseille d'acheter chez moi de l'or éprouvé par le feu, afin que tu deviennes riche, et de vêtements blancs, afin que tu sois vêtu, et que la honte de ta nudité ne paraisse pas, et un collier pour oindre tes yeux, afin que tu vois. Moi, je reprends et je corrige tout ce que j'aime, et donc du zèle et répands-toi. Alléluia. Nzamba za toujours na bosenga attitude ya humilité. Doto tout atolo te. Lokwa si na zui nanga na ko préférer na zongela nanga mokili parce que si na zui nanga bozonga na lukaki. Gloire wana lukaki. Nyonso na lukaki na mokili si na zui nanga ngo. Bonga quoi bon ya ko marcher to ya ko persévérer na crainte en Nzambe parce que j'ai déjà tout. Tango yo mimoni ke okoki Nzamba azomona ngai na yo ni. Azomona biso ba pauvre, azomona biso ba rien. Azana bosenga ngano to sala nini to persévérer na sanctification, to persévérer na humilité, to persévérer na attitude ya malamu, en fait que tango tozo ko porter ba fruit d'une repentance ata lelo aye ngai na yo to kozala sauver. Mais soki tozo ko se focaliser na ba richesse na biso et ko sauver biso te. Mais Nzamba azana bosenga ba fruit ya repentance et ko sauver biso. Ayoko ya lelo atanga to yeba kiteke fo ya aya lelo mais lelo aye akuti biso na ba fruit et ko sauver ngai na yo. Yango il a besoin de notre persévérance na attitude constante d'humilité liboso na ye. Alléluia. Étape mosusu ezali la vraie repentance, c'est une grâce de Dieu. Acte 5, le verset 31. Acte 5, 31. Yonanda koko kene kotame 1 Jean 1, 8, 10, na nini wana ya persévérance, na Ephésiens 4, 30. 1 Jean 1, 8 à 10, Ephésiens 4, le verset 30. Nanda kopona étape wana persévérance dans une attitude constante. Acte 3, le verset 31. La vraie repentance, c'est une grâce de Dieu. Acte 5, 31. Nous otanga na kombo na Yesu. Acte chapitre 5, le verset 31. La Bible nous dit, Dieu l'a élevé par sa droite comme prince et sauveur pour donner à Israël la repentance et le pardon de péché. Alléluia. Nous sommes témoins de ces choses, de même que le Saint-Esprit que Dieu a donné à ceux qui lui obéissent. Alléluia. La vraie repentance est une grâce de Dieu. De ngolu na Nzambe tango mutu asosoli ke nga voma vi onazo mene eza yango te. Nazwi décision ya ko confesser pa ina Nzambe. Nazwi décision ya ko abandonner mabe. Nazwi décision ya ko mikaba pa ina Nzambe. Pe nazwi décision que soit va et mare na ko zongela su mabe wana te na demere pa ina Nzambe. Olingo linga te Nzambe wana. O alonga lisumu. Kwa mibonzaki pona ngai na yo. Nzambe wana ongano to eko bongisa pai na ye alimbisi ngai no na mabe wana. Akozala toujours wana pona ko soutenir biso. Akozala toujours wana pona ko aider biso. En fait que to longa péché. Parce que vous serez tentés, mais pas au-delà de votre force. Parce que yemoko o alonga péché akoya ko utiliser ba moyen na fait que to sala nini. To eba na ko s'en sortir. Grâce à Nzambe zana ba obazo tambola na kobanga ye, quel que soit péché ezo ya, quel que soit comme même envoyé à poser acte, l'esprit de Dieu
akosala ngolu azala épargné. La vraie repentance c'est une grâce de Dieu. Le tango ngano tozwi décision wana toza convaincu que te mabe oyo nalingi kosala ngo te. Naza na bosenga na demere pai na Nzambe. Naza na bosenga na kangama na Nzambe. Nzambe wana kosala ngano ngolu ya kolonga mabe. Ya ko vivre ba fruit wana ya repentance. Parce que na makasi na biso tokokoka te. Me yenda koya bisika wana tango nyonso. Pona ko épargner biso na péché. Pona ko longola biso na péché. Pona ko épargner biso na mabe nyonso. Même au travers de son esprit. Pona ko interpeller biso ke oto linito sala yango te. E ko sala esengo na Nzambe. Quand nous avons besoin. Yangai na yo ko vivre. Ba étape ya bomo na biso. Soki to komi batu ya boye. To linga te. To tambola la tête haute. Parce que tozali ko vivre ezali vraie repentance na bomo na biso. Tozotanga Romains 2. Romains 2 le verset 4. Romains 2 verset 4. Je lis au nom de Jésus-Christ. Abandi atana 3. Conduis-toi qui juge ceux qui agissent aussi et qui fait comme eux, que toi tu échapperas au jugement de Dieu, ou méprise les richesses de sa bonté, de son support et de sa patience, sans reconnaître que la bonté de Dieu te pousse à la repentance. Mais par ton endurcissement et par ton cœur impénitent, tu t'amasses un trésor de colère pour le jour de la colère et de la révélation du juge des jugements de Dieu. Alléluia. Yango tozomona ete mingi lelo bazokufa. Parce que azomona ke mabe onga nazosala. Nzambe kutu aza nzamba ngolu. Nzambe kutu aza soki na bongisi na sengi pardon akolimbisanga. Me batu bazoko ignore. Ke na tango nyonso wana tozosala mabe. Nzamba azoyebisa biso bonté na ye ndezo ko se manifester kati na biso. Po azotikela biso ta na bonté wana tosala nini toyeba na ko se repentir. Parce que alingi te a frappé biso. Alingi te a exposé biso parce que l'ennemi aza wana posa munguna ezali ke ngai na yo to kufa na ye elongo. Mais elengi wana siko so sala ya péché kati na biso bana na Nzambe. Tozo mona ki ata na sali na kosenga pardon. Mais malgré pardon tozo kokate kotika. Tozo kokate ko apporter ba fruit na repentant. Tozo demeurer. Mais jusque là nanu Nzamba frappé te pona biso to mona ke Nzambe to mesani na mabe wana Nzamba sala kanesu mabete. Mais Nzamba yisi que bonté na yezo tinda ngai na to sala nini. To se repentir en fait que to koya te na jugement. De soki ngano mabe wana tozo demere Nzamba zo garder yo ko tout atolo teke marge mabe wana Nzamba zo garder ngai Nzamba lingi to sala ni to bongisa pe to tika parce que mkola ko ya ko surprendre ngai na yo to yebite alors soki aye lelo to kanisa teke Nzambe lo kwa Nzamba grâce a ko sauver biso na mabe wana azo tikela biso na nutango to sala ni to bongisa po ata ye lelo to sala ni to zala sauver. Mais soki ngalo to moni ke mabe wana na mesana na bandi yango lelo te ko sala eloko te bonté na Nzambe so ko interpeller ngai no to sala ni to bongisa en fait que to sala ni to zala sauver. Soki te mbando péché futaka toujours le salaire du péché c'est la mort. Avec le temps to ko subi conséquence ya mabe wana. Mais to kanisa te ke poto zo demere na mabe wana Nzamba za Nzamba ngolu azo batela de pona ngana to monke za lokola point coup de pouce Nzamba zo pousser biso to demere na vie wana. Mais Nzambe au contraire azo lingande to reconnaître to ya to bongisa na ye poto demere na Nzambe parce que il est le seul o azana makoki a ko sauver biso. De grâce wana batu tozo mépriser grâce parce que tozo sosola te grâce ya Nzambe za nini. To kanisa teke po tozo sala mabe tozo vivre nde grâce à Nzambe. Grâce na wana likolo na biso so talisa ke oui na sali mabe mais na demere te na mabe wana na bongisa na Nzambe po na zala sauver.
Mais si comme mokili ndenge ekomi sikoyo tokili lokola nzambe aza nzambe angolu nasala ndenge nalingi na demere ndenge mabe wana onga nazo demere kosala. Mais grâce à nzambe ezali likolo na biso tango tozosala mabe tobongisa pe todemere na malamu toyekola kosala malamu se soumettre na posa na nzambe tokokisa ezali posa na nzambe en fait que tomona bolamu na nzambe na bomoi na biso. Alléluia. Apocalypse 3 le verset 11. Apocalypse 3 le verset 11. Bible lobi na biso, je viens bientôt, bientôt. Tiens ferme ce que tu as, afin que personne ne prenne ta couronne. Alléluia. Donc, Jésus vient bientôt. Jésus vient bientôt, mais oui, c'est la parole. Parce que y a Christ qui est au monde, lelo, kufe ko ya lelo, ok, siko yo, okobongisa na nzambe na sa mabele. Toko se repentir ne ba tiemso na cercueil. Parce que mi tozo c'est la kamukolo yesu akoya mukolo yesu akoya me mutu na mutu kaka ndenge tozana mokili to banda komi lenge la to bongisa. Parce que so to bongisi te. Soki lelo kufe ye kokanisa teke na sa mabele nde tokosala repentance. Nzamba sana bosenga lobi il vient bientôt. Tiens-toi ferme de ce que tu as. Ce que tu as la grâce là. Yakoyeba Yesu lokwa mo konspire mo biksi o bongisa na nzambe viwa na nouvelle. Persévère dans cette vie nouvelle. Persévère dans la sanctification. Persévère na kosala ezali esengo na nzambe. Tango zui décision kotika mabe, demeurer pa na nzambe, se soumettre na posa na nzambe, abandonner mabe wana. Luko persévère kosala esengo na nzambe. Luka o demeurer na présence na nzambe. Lelo ata ye ngano tokozwa couronne. Tokoyeba na kosimba couronne wana soki toza ferme persévérant tozoko persévérer na bolamu na kosala ezali posa ya nzambe na ko apporter vrai fruit à repentance. Mais soki ngai na tozo demeurer na iniquité tolinga te soki lelo aye couronne wana tokozwango te. Couronne wana kozala ote. Couronne wana esengeli na ba o bazoko persévérer dans la vie de la sanctification. Couronne wana nzambe réservé ngona ba oyo bazoko kusala ezali posa na nzambe. Mabe wana na sali mesko lelo na bongisi na nzambe na zui décision na kozongela susu te. Alors na persévérer na décision wana na kozongela susu te parce que lelo soki aye akutinga sembo, akutinga mosantu, akutinga naza lokola ye moko na image na ye. Soki aye lelo na kozala enlever na ye elongo parce que couronne wana kozala réservé pour na ngai. Mais lelo soko moni un chrétien jusque là aza inconscient ya douleur à péché. A moni vraiment que ma bé azo sa mais jusque là azo sosolate que azo sala ma bête. Donc un chrétien, un vrai chrétien né de nouveau, azo demeurer na ma bé. Aza jusque là na regrette que vie on azo mené za bien te. Jusque là aza touché te que quelque part faut na bongisa na nzambe. Jusque là aza incapable que de ko bongisa na nzambe to na bato azo sala ma bé. Aza chrétien azali en danger. Aza chrétien azali vie na ye eza tellement en danger. Parce que moi na nzambe kani ba yebisa biso na ebandeli. Tango tozo sala mabe, nous avons l'esprit de Dieu azo ya ko convaincre biso na mabe tozo sala. Que oyo sali eza dinte ya yo mwana na nzambe. Mais ce que moni jusque là mwana na nzambe jusque là aza inconscient. Douleur wana ki azo tambola mabe. Mona ye moko nzamba lobelo to batu musu bazo sala ye reproche. Jusque là pona ya moni ke za mabe te. Donc azo mona ngo malamu. Sa vie est exposée. C'est tellement un état moko terrible. Aza chrétien dangereux. Donc un vrai chrétien aza mutu tango akwei asosoli ke te o eza vie anga te mwana na nzambe.
molimo mosantu asosoli nga nazwi douleur wana na regrete nga te mundu nakopose acte oyo nga te mundu nakosala eloko oyo alors nazwi décision nakende koconfesse epai na nzambe to pa mutu wana nasali mabe mpe nazwi décision ya koabandone nazongela susu te mpe nazwi décision ya kosala ezali posa na nzambe na se soumettre na volonté na nzambe mpe nakangama na nzambe na persévérer jusqu'au bout mokolo akoya nde komona sauve spécial chrétien bongo nde mutu wana azokoporte bafruit ya repentance nde ata krist aye lelo akoloba te ke nzambe ezela nanu aza prete ata lelo ata kufa akobanga te parce que ayebi ke couronne na ye mutu akoote yango aza te donc lelo ngai na yo tozala bachrétien oyo bazokoporte fruit digne de la repentance nzambe alingi te tozala bachrétien oyo bazomesana na mabe nzambe alobi ete le juste tombera mais il se relèvera ntango ngano toyebi ke tozosala mabe nous avons droit ngai no mokristo ya koyoka pasi wana ke tosali nzambe mabe tosali peut-être bato baza pembeni na biso mabe tozwa décision ya koconfesse tozwa décision ya koabandone tozwa décision ya kozongela nzambe tozwa décision ya kopersévérer na nzambe afin que vie na biso ezala sauvé na siècle présent ainsi que na siècle à venir nzambe apambola maloba na ye tozobondela